Kefi ya nila nyo muzulu. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu. Mama pasteur ateyi biso. Ayebisi biso tuyoki na psom. Ayebisi biso mingi makambo etali nzembo. Ndenga ayebisi biso. Bakimbangiste papa abandaye koyebisa biso ete o ezali ngomba te ezali lola. Pamba te ba sekre oyo biso to yebi. Papa di angienda abanda ko yebi sa biso ete. Ba sekre oyo bino bo yebi bato amokili ba yebi yango te. Ata bato ba sali ba teologi ya minene minene ba yebi yango te. Biso to yebi yango pamba te. To vandi na nzambe. Nzembo ndenge mama alobi. Ozali na salle de bain okoyi koyemba te. Moto yaza koyemba nzembo. Esika nyonso ozali ata ozali na balabala. Ezali lokola ngai papa nkazi. Na vandaka na Chine te na kotambola na Chine. Na yebi mutukuna te, mena yoki na sima nangai, mutu azo benga nga na kombo nanga papa nkazi. Eloko aliboso kosala, ilfo baluka po tala. Nzembo ezali ndenge wana. Tangu toko yembaka nzembo esika nyonso zali, Tata molimo santo akobalolaka elongi na ye epai na yo. Yango wana papa boyi ke tozanga na ba repetition. Ba repetition bato baza kokende te. Puisque tomoni ke toyebi importance ya ba makambo wana te. Me biso kaka toza kolela ba pasi. Papa sangisaka biso na ba bisika wana. Tangu problème nyon soza na yango. Problème nyon soza na yango. Tangu bokei na répétition, boza ko yemba banzembo bozali concentré. Oyo nyon soza na ngo na katia motema bimisa yango. Na katia motema solola kana tata nzambe, solola na tata molimo mosantu, pambate azali wana. Yango yo papa senga kabiso to kende na ba repetition. Na kati anda kuna ozali concentré te. Na kati anda kuna yoba na baswana ki. Tata molimo mosanto akoyate. Boyoka nezali te akoyate. Metangu bozali na kati ya ba repetition. Bo sangani bino nyon sotu. Tata molimo mosanto akoya pe akoyoka. Pamba te boza ko benga ye na kati ya banzembo. Tozanga kate na ba repetition. Tangu yo ye na kati ya ndako nzambe, yo zali koriste, zali flitiste, zali nani. Oye ko kuta koral na yo eza ko yemba. Oko fuka mate po sambela. Oko leka oke ko yemba. Tangu nzembo esili, ndo zongi ufukami osambeli. Tukotala mingi, nde kwa ye korale zo yemba, ya fukami liboso, asambeli simanda telemi akeite kosala ndenge wanate. Yemba liboso, tango sili si ozongi, uzwitana yo fukami pona kosenga. Pamba te, kokendo telemi pona koyemba,
okeinde ko senga epa tata mulimu santo. Bambuta tozana ba responsabilité munene. Tangu ba flitiste ba beti nzembo oyonga ile ko telema wa pona zwa ba tienzembo bika salu kiani kiao kela kiao kela nzembo yo esalinga ipasi comme ça la kanga pasi mbala nyonso tu nzembo yo mbala libosoto yemba yango ezalaki na bane 70 papa mfuma longo azalaki malade tokei mokolo wana na mokoto pona kokende koyemba nzembo yo toyembelaki papa mfuma longo tango abini na ndako aye kotala biso alobi nzembo yo motetelemisi ngai ngai personnellement esalaka nga mpasi ntango batielaka ngo bambuta awa liboso esalaka ngai mpasi nazokanisa nzembo totielaka papa mfuma longo biso bambuta bazotiela biso ezaleli nini oyo biso toza na yango responsabilité nini oyo tozali na yango bokotiela ngai mbuta nzembo wana ngai mbuta nazalaka ndoki siko ngai ndoki nde bazotiela ngai na nunuva donc na nunuva na kindoki na ngai oyo naza nango nakosala badega boni ntango nazonunuva na yango tala responsabilité nini oyo ezali na biso bambuta nakoyokaka babiloko ya boyi ezali mpasi mama uti oteya biso zaleli bizaleli oyo bauti koteya biso yango bateyaka biso mokolo na mokolo avant na kontinue mama longi tiela biso nanu nzembo Mamu mame moi lo
Tembi yango na Kikongo, papa pasteur akoyebisa biso na Lingala lobi nini. Na komo ya tata mwana pe tata Molimo Santu na nzembo toyoki ezoloba na biso boye. Papa alobi azalaka na mawa mingi komona biso bandimi ndenge tokoma koyungana donc koyungana kotelengana. Tozo telengana de gauche à droite et salaka e pasi mingi pamba te mibeko zomi o bakoteyaka biso mokolo na mokolo. Nenge nini tokoka kotiaka ngwa pratique te. Alors na mibeko wana lokola tozo kotiaka ngwa pratique te yango ezo sala biso ndenge toza koyungana. Kasi ye alobi boye ye azali Moïse te ye akokomisa biso na mboka ya elaka. Biso nde bandimi oyo matei baza koteya biso mokolo na mokolo oyo bazoloba na biso mokolo na mokolo ndenge papa pasteur alobi. Papa yange na le 2 janvier na 92 alobaki bolesi biso bolatisi biso pe biso toteyi bino mingi mayo toteyaka bino yango nde eza ekanelo na biso bolingo mibeko misala ekoma mibeko oyo bapesi biso mibeko zomi toyebi yango na le 12 septembre ya lingomba koma tozoko kotia ngo pratique te nde bisika wana eza kopesa ye pasi mingi na yango me ye alapi ke ye akokomisa biso na mboka elaka parce que ye aza Moïse te toyebi biso nyonso Moïse eloko nini oyo akotelaka na mboka elaka te pamba te alliance oyo basalaki na tata nzambe oyo bayokanaki likambo nyonso yo kosala fotu na ngai me lokola bandimi bapusaki ye ye azalaki moto akanda azwaki mibeko abwakaki na mabele apesi bana Israeli mai satu na tata nzambe na yango wana na biso bambuta na biso bandimi ebongi totosa mibeko nde yango wana elaka oyo tata nzambe papa kya papa Simon Kimbanga na nzota papa Simon Kimbanga 21 pe papa yangenda na ndenge alobi tokomi pembeni posa na ye biso nyonso tokoka kokota na mboka elaka. Voilà, grosso modo, la signification ya nzembo wana. Merci, la biso kwanza. Sisi bongo na komba tata, mwana Molimo Santu. Donc, comme l'a dit papa pasteur, papa est en train de s'adresser à nous les croyants. Il dit, vous, mes croyants, comment faites-vous pour ne pas écouter tout ce que je vous enseigne nuit et jour? Je suis triste de voir que vous, mes croyants, allez dans tous les sens faire ce qui est indigne de vous. Moi, je ne suis pas Moïse. Mon but est de vous amener à destination. Le rendez-vous que je vous donne, c'est de nous retrouver dans les cieux à une condition, c'est que nous puissions nous conduire dignement en respectant les commandements. Merci. Toyoki oyonzembo elobi bandeko ajeteki bo banda kobongama pona nzembo wana. Papa aza koyebisa biso ndenge mama ateyi biso mutu oyo bateyaka basengaka ye changement. Papa Simon Kimbangu Kyangani aza kobombela biso te azoyebisa biso ete tokomi na suka. Bana na biso mingi biso bamikolo tozali awa soki tobengi awa namonaki papa parisien azali na biso awa ayebisi biso bapasi oyo bango na periode na bango bamonaka bokomonaka ezalaki pasi totelemisaka bana ya bankole ezalaki pasi lelo bana tovandi awa tokomona ke batata na biso baboti biso awa ke mokili ezalaka nango ndenge ezali
Mukili ezalaki boyete. Loposo moyindo azalaki boyete. Loposo moyindo auti musika. Tata molimo mosantu amoneli biso pasi. Touti musika poto koma lelo. Po bino bana na biso. Biso batata ndenge tozali awa. To vanda na vie oyo tozali na yango. Na Gombe ya pamba na Kinshasa lokola mundele avandaka na Gombe mutu mwindu po kota na Gombe mboka na yo il faut zo laisser passer to tangi ba classe les 4 wa bayebisa kibiso ndenge nini ba classe fungwa maki to tangi na ba condition ya passe. Bozotanga na banzete salive po batia nzete mususu po bovanda bo komaka na bakaye na mabolongo na ba condition ya pasi. Papa Simon Kimbangu aye kozongisa biso aza kopusa biso poto zonga esika oyo ye papa alingeli to zalela. Eloko moko aza kosenga biso turu ezali nini sacrifice. Sacrifice nini azo senga biso ezali botosi ya mibeko. Botosi ya mibeko. Je t'équipe sa biso lisusu nzembo avant on continue. Yeah.
Là, c'est Papa Diangenda qui nous parle. Mon cœur est plein de tristesse, mes enfants. J'ai vu beaucoup de gens et j'étais content de travailler avec eux. Or, ils appartiennent à des mondes occultes. C'est des esprits mauvais qui englobent tout ce qui est mauvais, sorcellerie, mauvaises habitudes, tout. Or, moi je vous demande de me donner ce que vous possédez en sacrifice. Vous refusez de changer parce que vous êtes des méchants. Pensez aux souffrances que vous endurez à l'église. Comme nous disons, Mbula Mbula Nabiso, Moi Moi Nabiso. Malgré toutes ces souffrances que vous endurez, vous refusez de changer. Je vis avec de mauvais esprits, je vous prêche. Et vous refusez de changer, mais pourquoi alors? Vous êtes vraiment de mauvais. Que dois-je faire pour que vous puissiez changer? Que dois-je dire pour que vous puissiez changer? Mon regret, c'est que je vis, j'enseigne le mauvais esprit, mais ces derniers esprits refusent de changer parce que vous êtes vraiment des mauvais. Merci, Papa Pasteur. Toyoki. Toyoki. Soki tozako bima na bandako na biso. Tozako ya na katine sika oyo na ba sacrifice tozako sala. Tozako ya potoyo kamatei. Tozako ya pona kopanza sango ya Papa Simo Kimbangu Kiangani. Bizaleli na biso. Papa benga biso bilema. Est-ce que toza bilema? Pa benga biso kombo wana. Mama teyi biso awa. Ayebisi biso na bayo bakoto sanzambete. Ndenge nini nzamba kopinir bango. Na bato bakoto sanzambe. Lipamboli nini oyo koya na ba generation na sima na bango. Papa zo senga biso changement. To yoki kolelane na banzembo mi bale eleki awa. Na yebisaki bino tango na zoya papa lobi teya. Kende koteya. Tozoyo kana ba réseaux sociaux yo papa zoloba. Moto na moto atala bizaleli na ye. Mokolo na mokolo atoteyaka. Toza koteya pona makelele. Metango toko sili sesi koe koko mazandu. Alors que toza na tata molimo mosantu azali na biso na katine sika oyo. Papa l'obito changé, mama pe si biso bizaleli o to zui. Oyo papa zo pekisa. Papa zo senga biso to zala naturel. To kamati ba produit to kotisi. Papa zo senga biso to tia ba mèche te. Ba mèche soko ye mukola yenga otali ndenge nini oko bomba yango. Papa l'obito lata ba pantalon te. Yozu pantalon lati. Papa lobito tia ba sil te. Yo kanisi po yo bonga otie sil. Babiloko nyon sotu papa zo senga biso. Biso to zo sala le contraire. Donc biso to za bilema. E bongo soyu to za bilema po nanini. Toko yu koti kalana banda kute mukolo ya yenga. Obimi na malili ya boye oyie na kati ne sika oyo siko zako se sacrifier olingili kambu me olingili kambu ozako sala oyo ezali contraire ya likambu wana ekozala ndenge nini
yalobi toko tambusa mokilio na lolenge ya sika ya papa kimbangu. Bizaleli na biso toa adapte yango na ndenge papa Simo kimbangu kiangani azako senga biso. To change bizaleli. Toko senga lelo awa nsinsani awa toko telema awa batu bazo salaba sacrifice. Otali ndenge sacrifice ba ndimi baza ko sala pona misala baza ko se demande sacrifice ya boye toza ko sala ba sacrifice o ekoki to sali ba sacrifice me bizaleli to lingi ko changer te papa ko bongisela biso ndenge nini to changer bizaleli biso oyo papa a prometaki. Tout partira de Paris. Tout partira de Paris. Paris Saint-Denis, ce qui t'a changé bizaleli na biso, t'a faire changer bizaleli à France Mobimba. Ce qui t'a changé bizaleli na biso, t'a changé Europe Mobimba. Ce qui t'a changé bizaleli na biso, t'a changé le kimbangisme. Papa mfumwamba nzatangwa yaki lingombe zalaki ya koningana. Me Paris, Saint-Denis to vandi. Yango yo etelemisaki papa mfumwamba nza. Puisque batu bakende ki pona ko kiti sa ye. Me biso tolobaki papa mfumu mbanza liboso. Totia ki bizalelio e koki. Totelema ki pona ko defendre. Likambwana yango boyoka ki mokili mobimba. Na Brésil ba mibengi ba na Saint-Denis. Na Angola ba mibengi ba na Saint-Denis. Et partout. Les alagi to voyager nazo koma na centre d'accueil bazako ya ko zwangai papa nkazi yaka groupe ya Saint-Denis ali kuna yaka ko la kisabango Saint-Denis c'est quoi puisque to décidai ko sala yango mais le loto za wapi na bizaleli papa loko moko azo senga bisote. Mbongo na biso yango te azana ngo besoin. Tozana ngo besoin pona ko tonga Yerusalemi, me yazana posa to changer. Papa kulu to ayaki a ebisa ki biso alobi, batu nyonso tu bazana monde. Batu nyonso tu ya mbongo bazana monde, ngai nde mutu na pesa ki bango. Bokanisi lelo, papa Simo kimbango kiangani. Soko azana posa ya mbongo akozwa yango te kasi alingi biso to sala sacrifice to sala sacrifice ya pamba te to changer bizaleli bizaleli to kobanda ko changer yango banda esika oyo ye azali tina banda kuna biso to lakise esika nyonso tu tozali ke biso tozali bana papa Simo kimbangu kiangani. Pourquoi excusez biso Nathan nyonso tozwi pour na couper ça ezali oyoto yela kawa to changer ce qui changement ezali to ko sepela na kati ya lingomba mapambolie ko sopane la biso lelo pasi ezali ti lelo yo tozo mona tozana deux mariages non. Papa Simo kimba onkianga nyazolo banini. Bana na biso babota. Génération Zoya babala babota. Mama secrétaire a télémisia wa junior boni ba télémiawa. To tiki tiki bana na bandako. Metango to bimisa ki bango to lobaki nini. To kolaki sa bana nzela oyo. To ndimi deux fois devant pasteur. Bana bazawapi.
tokomo pesa ba raison bana ya poto ba décider ba vandi na bango na yebisa kibino papa Simon kimbangu kianganya lobaki nini bana pasi ekokota soki yo mama oyokeli mwana mawa yo moko kuswa pasi wana okusufrir siko bana biso tozotika bana na bandako lobie kozala ndenge nini to changer papa pesi biso message na banzembo mibale ototi kozwa pona jeunesse ezali facilité biso nyonso tout outaki na jeunesse lelo barabe mingi balobaka ke ezali plus facile na mukolo akota likolo ke jeune biso tosalaka ba même bêtise tozali plus parfait que bino te ndenge bozali sikoyo tosali ba même bêtise oh, bino bozosa. Tout ça, là, qui yango. Mais chance, biso, tu zwa ki, que lelo tu zali, tata moli mo san, toi, te yi biso, ba bêtise mo susu, tu bwa ki yango. Mais bino bozo kola na periodo bilaka na ye zo kokana. Bilaka na yeza kokokana, donc vous allez sous na temps ya bêtise te. Biso pe batata, kindoki, totika, ekobo totika, bama kambo nyon sotu ya mabeo tata molimo, sans toi zako pekisa. Totika yango, pambate kindoki ti lelo ezali. Mote mama be ezali. Bana mikete ne mutuazo ke lokobwa ke la batu ba maladi me biso ba mikolo to changer bizaleli papa Simon Kimbangu a sengi biso to changer pambate mikolo ezali koye kozala kimona meso to koyoka soni poto yoka sonite moment ezali to tika nyonso Seigneur Jésus, pardon, n'attends tout suite, mais tout ça là, n'a aucune occasion pour prévenir. Tout soit qu'à l'occasion, puisque en tant que Mambuta, il y a que solo là, n'a papa, tant que tout solo là, moi, mon comment quoi pour voir qu'elle a capisso. Sauf quoi voir qui, et vous pouvez s'abisso pas si, il y a un moment, n'attend sous tout yawa, insistance n'a pas ma camoun sous. To changer, bisaleli, na komo ya tata, ya mwana be tata mulimo santo. Amen.